Zambia salini. Papa nde womwa sa yoko pesa nzambe na yomeksi. Alobi nzambe na yomunaka. Alobi asali parole de connaissance e bimilelo olobi ezana nde gomwa simo kwaza awa olota kindo toke bazo mela yo libele. Alobi bongo, alobi ye deux ans passé en goyo. Allo da kindoto to yebite me bazo pesa ngai papier akomi pona ko rappelenga e nzoka nde mutu ango ye wana tele bozo mona molimo zandanga azo travailler yango rappel pona mama oyo baza laki kofi ba libele olobaki avant to bima okosambela pona ye hein papier yango oyo filme papa e ye wana azia telemi. Est-ce que toko obete la Yesu makoko makasi? Baye ko rappelenga emenzo ka ye moko boye bake molimo santo azana action awa. Amen. Amen. Yo nazoyo kayo papa. Le mo sa lobi 2 ans passé ngoyo aloti alali na butu aloti ndoto ke bazo melaye libele. O moni ke zambe ala amonaka lo bazambe amonaka. Zambe amonaka. Abati alelo zambe na ngaba na gomona yo. Amen. Aba na kotali sa makambo na yo. Amen. Tozo kende malembe malembe. Na nina koli sabino na ansema wana apre ekokomatiko tak moko moko boe. Ifo okokoma na nivo ozo mona makambo. Aleluya. Amen. Papa alobi tangwa lamuki na tongo alobi alamoko douleur et bandit à libelle et naïwana ya gauche. Douleur ya makasi et ont touché même tine le boko naï ya gauche. Alobi douleur et leki. Ayebisi maman, maman alobi ah, apese ba kalma, changement exaté. Bake ba moni médecin liboso ebisi o ezaga estoma. Et leki ba changer sous médecin. Nani ayoki na lobi batu ya montage. Na lobi eloko. Soyo zongeli parole nangai. Na lobi eloko na moni. Sima omona ke komi makambo o cancer na suka cancer alobi pe amoni deuxième médecin le gars il a problème il y a estomac mais alobi a remarqué le komoko banda douleur wane bandi bambu mamo mo bimaye na pembeni ya sena yo alobi bambu me bimaka elimwe mbume bimi elimwe alobi ke bamoni troisième médecin atali bien checkeye. Alobi oyo eza debi ya cancer. Voilà. Est-ce que je vais te la Yesu mabou makasi? Ouch! Ouch! Bima. Ouch! Alors maintenant on a lobi, mais yo kusa mwana muke comment on peut payer la cancer na âge oyo? Maintenant yo kusa mwana muke comment on peut payer la cancer na âge oyo? Bako ko expliquer en côté mais bamado pese ba calme mais alobi changement exacté. On est obima et moi kaka. Douleur na senaye et douleur ben aloboko. Alobi ce qui douleur on est bandi afin d'aka kimiate. Et alobi na tongwa lelope aye na problème wana na douleur na libele na douleur na loboko. Et alobi parole de connaissance et bimi. Tanga bolobi kake ezana ndeko mokwaza awa ke alala ki na butu aloti bazo melaye libele et balo eza bazo ke n'est pas médecin. Mais tu vas vous expliquer en mode, mais ils ont débit à cancer. De moi, si tu as une parole, on est bimi, alors il y a qui monte côté. Alors il y a qui tremble. Le bon coin est au pela moto. Alors il y a qui power. Alors il y a après un courant, on est silly. Alors il y a douleur, on est à 2 ans. Nali pele nae. Na douleur à loboko. Et katani mbala moko. A songeli ko sala ba mouvement yon son normal. Yako mona yo suspect. Ma celebra kabo yete. Tele ma celebra le roi de gloire. Kumisa mokonzi na bakonzi. Celebrons nous le roi. Poussons nous de cri de joie. Bokamba pona mokonzi na bakonzi. Omoni deliverance zo salema. Azo lingate ba cheye na tolo. Azo benda tolo. Est-ce que zo la kisabiso? Tala, abendi ango. Abendi. Abendi. Alingite. Yo zo lingate pona nini? Hein? Hein? Olobi nini?
moto ya zame na ngai etumba yo moto ya zame etumba picola eloko wana semence yozo picola botikama botikae bot libere picola yoso oloni ya ko fipa libele wana banda kolongla longola je t'entends au nom de Jésus longola na cancer na yo retour à l'expéditeur longola au nom de Jésus yon so seman cette kali picola banda kolongla picola au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia elle est libérée. Elle est libérée. Na kati yo jugement. Yo instrument que le diable a utilisé. Jugement ya zame na ngai. Eko ya likolo na yo. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Na kati yo jugement. Au nom de Jésus. Bisiko zali kake ya zame na ngai. Eno ka likolo na yo. Fire! Moto! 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 Libère! Tikaye! Libéré! Libéré! Nalobi libéré! Na lobi libéré na komona Yesu. Allo bini. Allo bini. Pardon. Liwawana. Na zongisi yo retu à l'expéditeur. Liwawana na zongisi yo retu à l'expéditeur. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Bet Elaïs, ma boko makasi. Acclamez Jésus.